Mwasi kitoko atulaka te. Kitoko ya mwasi ezala na elongi te, ma chere, mon frère. Mwasi kitoko atulaka te. Basi kitoko bango wana bavandaka na mabala. Omoni basi kitoko bamampata. Omoni mwa taille genre okuta Wera na ba mannequin na ba miss, mais ere alingi abala obima mpata, po ayebi ke kitoko mwasi eya na kati. Ezalaka elongi te, mama, eza bassin te. Tala kaka, oza na bassin, motelengana na bassin abi, eh? Evi Kikuli akrakanga yaya. Evi akrake oyo akoko balo te, ma chérie, mon frère. Ebo eloko ekamwisaka ngai, eh? Mama, nga napesaka Evi mbongo, nandimi mbongo ya bachinois, eh, oyo nguma asanzaka. Chaque fin du mois topesaka Evi 5000, avant anniversaire 5000, avant baby shower 5000. Nga mona oyebisa bino ya montant mpo boyeba. Donc topesaki ye mbongo, tondimi siko nde topesaki ye mbongo. Yaya alingaka nga na bolingo ya lokuta ya mbongo na piaka ye. Yo siko moto alingaka na bolingo ya solo, nde nini asafishaka na yo te? Yo moto ya bolingo ya solo, mpo ani soki olobi i na nga moto ya bolingo ya mbongo, nalobi i baorespecte ya nga moto ya bolingo ya mbongo, yaya. Mais kasi soki orespecte ya nga moto ya bolingo ya mbongo, yaya, nga mpe kote oyo nayaki nde na problème ya obota. Nga kote oyo naopesa mbongo, naozwa bazemi, nazobota bana na nga, nabokolaka bango. Entre temps mokolo oyo sikoyo mbongo esila, nga so alingi akima nga, natikali na bana na nga, richesse ya vie te. Wana siko nde mokolo oyo aoya siko kobala yo mwasi ya bolingo ya solo, eh, ayo kutu na bana no 5 da. Tant calcul bobetaka mpo omona ke kizengi mpenza oyo soki ameli masanga komotanga soyi fio apolisaka coussin. Yo yebi Evi yango mpe na propriété to banda omoni na telefone, eh? Bomonana, bolala ata mbeto moko, tangisa soyi wana. Banda otangisela Babi. Babi azalaki mobali malamu. So otangiseli ye soyi, asombi coussin mosusu, achange. Tangisela Evi soyi ti bokokabwana kitoko na tire langue okozwa te. Et puis basoyi nini otangisaka? Soyi ya na couleur ya soya, tala soyi kilo. Baninga bakata na défaut moko nde nga na makolo x yo na défaut otangisa soyi na sa pongi. Soki olangwe journée mombo, otambolaka na caleçon, eza mai etangelo batanga masuba na caleçon. Soki olangwe, obosani mwana na bar. Yaya, boni yo badéfaut ebele boye? Omoi teke ya yo eleki ebele, yaya, ya yo eleki, ya yo eleki. Dimine badéfaut. Yaya, e yo badéfaut no eleki, dimine, kita, tikala ata na deux défaut. So otikali na deux défaut moko, tocomprendre yango. Défaut mosusu tokomisi yango erreur. Omoi nde tobanda obenga yango te défaut na ye. So alangwe, abosana mwana na bar, mais kotanga soyi ezalaka erreur. Atangaka, azalaka inconsciente. So alali na sa pongi nde so etangi wana, tokomisa yango erreur, ma chérie. Siko yo lisusu na kotanga esu masuba na caleçon wana, siko toloba nini? C'est la sorcellerie, yaya. Wana badéfaut eleki ebele. Ede biso todimnela okanisi badéfaut. Badéfaut eleki ebele. Taka lokwa mami azawa, naolakisa soki omoi nde naosula no naokende tout droit au but, mais na ndenge akimi ya nkolo. Soki mami azalaki te, mbe ere odeya naoganga. E mama, ede biso badéfaut, kiita badéfaut. Badéfaut na eleki ebele, badéfaut eleki ebele. Kaka yo moko olali, otangi soyi, kaka yo moko masuba na caleçon, kaka yo moko soki olangi obosanaka mwana na bar, kaka yo moko fille légère. Bababi elo nabengana ye ti azalaki na ndako na nga, atrompaka nga, mayebi akanisi nayebaka te. Ok, nga na banda ya kozela, je m'excuse, mwana botama ere mwana botami, nakomi otalaki eh, oyo soki na bino abengani mwana nga, oki onyokwama, avanda ata mpo na mwana abima. Ere namoni kilégèreté eleki ye wana, baluki na ye, eh. Abi na baloli mba mwa makanisi, akende, natie ye libanda, bima oyoka soni. Gisele obi elobeli na ngai ezosubisa ya ye na okende boye na tranquillité. Oh. Omona niveau ya soni, yaya, yaka nga mpe naza boye. So oyebi nga te, eh? Nga pe natika mutu na Maroc oyo oyokaka sardine yaya na tanda caleçon na mur oyo oyokaka leketshou alobaka wana ye toko tanga na masasa mbasi ya mapeka azua lingala wana epa na nga na tia caleçon na mur ma cherie mon frère yaka mama keli ba pesi nga information mwa mikolo na s'absentaki bobi botikala ebonani na sima keli ba pie nga information. Omoni bino basi botula po bofinga mibali bozanga na bino eloko ya kofinga mibali alobi yo peni ya mobali no namona yango mama kasi heure omonaka yango yango epiaki yo evandisaki yo na kiti wana ya noli po otanga yango ti abi na gagne yo nga namona peni ya mobali no eh yaya ata ba gagnaka loba ko gagner monde de tenebre omoni na miso ya batu boye yaya mwasi babali na yo mutu balakisi yo peni yaya balakisi yo niveau no ti yo wana niveau otala yo niveau no matalana yo tala mais mutu akosalela yango couronne na mutu omoni niveau no yaka na explique yo niveau no ma cherie mon frère omona ngo na video oui niveau no sikoyo yo matalana. Sikoyo nga niveau na nga couronne mère hero etangami tsatsatsa ndenge otala na video ozwaka ba video wana bandela kotala nga natala yango na video te o yango nayebisaka oso oza na ba video na yango tyela nga filtre mpo nga nao namona yango na video te nga nao namona yango na video te. Soki ozalaki na niveau na nga, soki olekaki nga, ya benge basukiso na video te, benge basimbiso yango, po kosimba yango pe yaka likambo eh, esimbeli. Ya benge basimbiso yango. Mais yo batali niveau na kwiti babi te, yo bapesi yo elengi na video matalana. Yo kasi soki omona yango, ndoke nzeke osopo namona nzoto mobali ne oh, oconfirme nga kaka que ndumba fille passagère, en plus ya yo plus pire en ligne. Na video ya moins cher fille passagère en ligne ya video oh ba ndumba kutu batelemaka na boulevard balalaka na mibali na biso pe ya mobali ya pie mbongo balali na ye oyoka esese ndumba alali na mobali na nga nde akomi mbanda na nga jamais aucun cas aucun jour. Yo kesi oyo obetela nga tolo ke ndumba penza atemi na boulevard alali na mobali na nga après yo obetela nga tolo nga pe balala ye nga oh yaya yo balalaki yo bapeki yo mbongo nga siko balala nga babala nga nga balala nga po babota bana balala nga avec projet zemi ekota mwana abotama akola benediction na biso yo siko baolala yo bapesi mbongo wana ndumba boulevard yo siko balala en plein video ya ofesha eloba mama Niki ya ofele ya ofesha donc ma cherie mon frère. Eeh banda lelo ti le 32 ofesha sikoyo lukela nga ki mwana ministre nao mwana ministre balakisaki ye plan na video likolo ya plan omona na video evandisi yo ti na emission ya noli yaya otuta tolo na plan omona na video eh, yaya kotula ya mabe ya na poto oyo mpe poto esilisa bato valeur yaya a na poto na biso bana bapipi yo Na biso bana ba liki liki na bino bana ba ministre ah tosanganaka ata nde mwana liki liki azui mobali mobali abali ye atiki mwana ministre ya yo oyeba ye na poto ah ekenda bongo ah trafic elekaka te ah kolo mboka oyo mundele biso ba kobo ah yaya ah ça ne passe pas oh, oh nga Mbote bandeko balandi, mbote babone ya Miss Elongation, mbote bisika nyonso to bokozila ba video na biso ba oyo nanu basabona te bo hésite te ya kosabone massivement. Soutien na bino eza kaka kosabone po s'abonner massivement, boklike na cloche ya notification de peur que soki totie video ya sika borate te ba news oyo tozomemela bino. Numero na biso ya lelo toyeli lisusu na droit de réponse ya mami ya la Chine et la baronne motema ya bato ya papa Evi Kikuli la maman de Arietta et Kikuli Evi Junior. Appellation bien contrôlée, voilà. Donc objectif ya parti conservateur ya Karine Mokonzi balobi boye lokola après libala Karine, ba chinois boyoka. Ba chinois boyoka complot oyo parti conservateur ya mami na bino ezali. Babi boye. Lokola Karine Mokonzi après libala ya Grace Temo abimaki sur le toit ke mobali ya Grace Tembo alingaki ye Monsieur Panju mobali na ngai ya sur sur Monsieur Subasma après libala wana. Après kobima ya Carine Mokonzi, libala ya Grace Tembo ekotaki mbutu mbutu. Donc soki Grâce Temo akabwana na mobali na ngai ya sur monsieur le soubassement, eza faute ya Karine. Alors bango mpe baparti conservateur, ntango naloba parti conservateur, c'est un mot qui convient, mais elingi koloba ye moko Karine nde abenga bango batata zozo, bankoso, banani, bakombo mosusu wana benga bango soki bamama nkimpi, tumba zazu, soki mosusu wana, soki bakombo soki nini. Yango wana bakombo oyo bango ye moko ayebi, bino mpe boyebi yango, bagloria Olangi, bamama Emili, bamantumba misusu wana, soki banani, bandeko na mpingila. Voilà, mpingila kutu babengaki ne 1 mètre 10, soki 1 mètre 90, soki 1 mètre 10, na mpingila na dikina so na nani mosusu wana. Objectif na bango ezali lokola Karine, après kobima ya video na libala ya Grâce Temo, libala ya Grâce Temo ekufaki, bango mpe bakotika Karine Mokonzi te ti libala na ye mpe faut ekufa. Lokola Carmen Mukulumania abimi ke Evi azalaka mpe mobali na ye, bango bando tindaka kaka banzoi, bando osalaka bavideo, bando tinda, bakobimisaka kaka, bakobimisaka kaka ti libala Karine mpe faut ekufa. Bandeko, nga naye koloba na bino kaka, tozalaka comportement moko te, mitema na biso ezalaka na maîtrise moko te. Soki Grâce Temo azangaki maîtrise ya protéger libala na ye mpo réseau sociaux elobaki, mpo Karine asalaki video, Karine ande mwana Grâce Temo te. Karine na Grâce Temo baza na raisonnement moko te, réflexion moko te. Likolo nango na video ya oyo nani, Noela Madinga alobi abi soki Karine azalaki pene na nga, mbelelo alinga azala ema l'ouest ya Afrique mobimba. Karine aza na idéologie, Karine aza esprit, Karine aza intelligent, mais eloko ezangaka ye instruction, aza mal instruit selon Noela Madinga. Oui, Karine aza esprit. Bino bokanisi soki bino boye, yo Carman Mokulumania, soki oye kobima après libala Karine ke Karine, Evi abima na nga, Evi apianga bambongo, Evi azongisa mpo eloko mosusu mpe na yo ocomprendre ke Carmel Mokulumania oyo eza lokola bazotindika etya kale. Nde nini yo ntango oye koloba ke Karine, yebaka nga te obalani na Evi, elobelangi eloko te, mpo nga namona video ya Evi, ya taxe ya Evi. Après na nsima nango otangi bakombo ya Tigre, masala nga Tigre. Bomona te ke Carmen oyo aza motu moko ntie baotindika ye, yo bima loba boye, yo bima loba boye, mpona biti kaka nini bodestabilize Karine. Ok, bobosana Karine yango aleki bino nyonso tuna esprit, bino nyonso bakama mokulumani ya baodia, bamama Emilio, banani nananana, bozalaka bino bachinois, bachinois révolté. Boza bachinois révolté, donc ayebi bino moko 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 moko. Alors baje na bino makolo so likolo ya loso wana elobela ye eloko te, ekolobela ye eloko te. Oyo Nzambe akangi likolo ekangami na se, oyo Nzambe akangi na se ekangami likolo, oyo Nzambe afungoli na se efungwami likolo. Botika motu asavoure libala na ye, botika mwana bato, botika. Bozobosana ye ke ata bali na ye, mais soki bomeki akoya. Ta sikoyo toye koyeba ke quand même Kulumani otanga soi ba, encore so ya pongi nde ezalaka solo epola, otangaka soi couleur ya soya. Likolo nango su moluba, hey! Bongo soi wana nde ezala so ya mantamba, solo ya pondo ya mantamba na ndakala na fufa masangu. Ouf, c'est dégueulasse. Botika Karine kimia, pardon. Non, en tout cas ngai nayaka kosala part des choses, nalinga bainjustice ezanga motu na makolo te. Botika moninga aponi nzela na ye, akipane mpe su mambo ya bato te. Oyo ndenge azalaki elo mosusu, bokangama nango kaka ofinga Wera, ofinga Fali, ofinga Héritier, ofinga Fabricas. O oh, Karine na Fabricas esi babongisa na bango. Mama Mpata, mama na Karine, esi asolola na mama Mpata, esi esila na moto achange, moto achangeaka, moto achangeaka. Bandeko, towutaka na libumu ti tobotami, ti tokoli, moto achangeaka. Maturité eyaka na vie ya mwasi. Alors soki aza prête mpo abala, asala foyer na ye, botiki ye, bopambola moninga azala beni na presque. Boya kotiaka bamilunge na bino wana mpo kaka bakabwana ye ti bakokabwana. Donc ndenge eza na bango nyonso tu wana oyo bayokana te na Karine Mokonzi, biti na bango eza nini? Libala ya Karine mpe fo ekufa. Yango bozomona bazosali Evi, azosali babokilo ya Evi. Mpo yo mpe Carmel Mokulumani ya oza mwasi wa bala te, na préféré Karine. Mpo Evi ndenge aza na ata kutu yango ayaki na ye ka epa Karine mpo asakana na Karine, mpo nsima na yango atika ye ake kozongela Carmen Mokulumania na modele ofinge maa bokilo Evi ebemba mama na yo mpesi na mama Evi e bafinga bongo yango bino bana ba français, bana ba français bozala babempoli. Na préféré na Karine oyo balobi aza mal instruit ke Carmen Mukulumania, mpo Karine ntango ayaka devant caméra, Karine aexplikaka, mais afingaka te ki afinga ya mama na yo, ya papa na yo. Aexplikaka. Yo Carmen Mukulumania, mafinga oyo nga nayoki na matoi na nga, Karine afingi yo, afingi yo spaghetti, pomme de terre, ketchup, mosusu wana afingi ye nini, salade. Mais yo ntango oye kozongisa réponse, yoka mafinga: Evi imbécile, Karine imbécile, mama na Evi imbécile. Yo kanisa ata Karine ayaki, Evi ata ayaki mpo asakana na Karine na modele ya mafinga oyo ofingi maa bokilo wana, Evi akozongela yo mpo abala yo na deuxième regard? Jamais. Omoni nde borata mpe mabala yango, jamais. Mpo yo ntango oza mwasi ya mwana ya ministre, oza na image moko boye ya bana oyo, mwana oyo awuti na bonne éducation, ozofinga mama bokilo ya ex na yo. Ebongo mpo finga mama bokilo ya mobali oyo oza ne présent, eloko nini ezango? Eloko nini ezango? Eloko ezango eza te, mpo oyebi de agu wana ya ofingaka bamama ya mibali. Boyokisa français soni, bino bana bano botanga wana. Oh, moi j'ai lu, moi j'ai étudié, moi j'ai fait ça, nananana. Toi yo fo na yo na lingala mpo nayebi koza problème ya français luvunu na nge. Bozalaka kaka français monoko, français na monoko, mais sagesse bozala na bino nango te. Bino bato boloba, boyelaka bato liboso ya caméra: moi j'ai ti, moi j'ai du, moi je viens, moi j'ai il, moi j'ai x, moi j'ai y, moi j'ai nous avons. Bozalaka na bino na sagesse te. Ata Evi ayaki mpo asakana na Karine, un jour aboya ye, akozongela okarma mokulumania na ndeni, mpo yo so ofingi kuna ebemba mama ba Evi. Ngelo na comprendre bachinois, Carmen Mukulumani nje baotinda ye, soit baopia ye maloba. Mpo comment ça fait ti aye kofinga mama ya Evi na Evi na Karine na Arieta, na nsima yango akoti bakombo ya nani, ya Tigre Géa, masa na nga Tigre, akoti bakombo ya bato na kati, seke bato wana bato bazopousse bazo ye aya, mpo Carmen nde abimi sikoyo opposant ya Karine, ya libala ya Karine. Balingi sikoyo badiembela libala ya Karine, mpo libala ya Karine ntango elekaki awa, sujet ezalaki su te sur le toit, sujet ezalaki su te. Mwa mokie liwa ya mama Machala, mwa mokie liwa ya mama Tiala, mwa mokie concert ya Héritier, mais oyo elekaki sur le toit na communauté ezalaki libala ya Karine. Na libala ya Karine, baopposant ya Karine bazalaki na message ya kozwa te, bazali na message ya ofinga te, balalaki mpenza, bazali na eloko ya koloba te. Mais ntongo ya Carmen Mukulumani ya ye, tala bango nyonso balamuki, lamuki, lamuki. Oleka kuna Evi, ozonga koto Karine, ozonga koto Karine, bazwi matière, badiembeli wana. Ale bakomi kopesa Carmen wana maloba koloba, bakomi kopesa Carmen wana stratégie nini akoki kosala mpo kaka baya kohumilie Evi. Nzambe akoconfondre bino. Bomoni ka Nzambe akela likolo na se akoconfondre bino, parce que boya mitema mabe, bosala eloko na motema mabe. Même ye moko motu oyo bosalela ye motema mabe, ye atiaka yango, asalaka yango baconcurrence moko loyale, atiaka yango na motema te. Mais bino botiaka yango na mitema, yango Nzambe asalaka bozokanela ye mabe, mais Nzambe aotombola ye, Nzambe aopambola ye. Oyo Nzambe afongoli, nani okanga? Oyo Nzambe apesi, nani obotola? Bokotika na soni. Evi na Karine bakokóma bakoko, bakomona bana ya bana na bango bakosimba banzete, mpo Nzambe nde moto alobi. Bomoni teke ntango bobimisi yo Carmen, ntango ye na bamai na yo esali nile sans effet. Evi na Karine bango na bana bango, boya oyo abala mobali, boya oyo ye nde azalaka mobali. Bongo mwasi akosunga mobali te, mwasi akosunga mobali na ye te, c'est normal. Eza mpasi, bandeko na nga. Oyo bino bosala wana ezalaka nde motema mabe to boyebaka te, motema mabe mpenza. Nyonso mwana mwasi kitoko otula, mwasi kitoko atula te. Kitoko mwasi ezala na elongi te, ma chérie, mon frère. Mwasi kitoko atulaka te. Basi kitoko bango wana bavandaka na mabala. Omoni basi kitoko bamampata, eh, omoni mwa taille genre okuta wera na bamannequin na bamiss, mais ere alingi abala, obima mpata, mpo ayebi ke kitoko mwasi eya na kati. Ezalaka elongi te, mama, eza bassin te. Tala kaka, oza na bassin, motelengana na bassin abi, eh? Evi Kikuli akrakanga, yaya. Evi akrake oyo akoko balo te, ma chérie, mon frère. Ebo eloko ekamwisaka nga, eh? Mama, nga napesaka Evi mbongo, nandimi mbongo ya bachinois oyo nguma asanzaka. Chaque fin du mois topesaka Evi 5000, avant anniversaire 5000, avant baby shower 5000. Nga mona oyebisa bino ya montant mpo boyeba. Donc topesaki ye mbongo, tondimi siko nde topesaki ye mbongo. Yaya alingaka nga na bolingo ya lokuta ya mbongo na piyaka ye. Yo siko moto alingaka na bolingo ya solo, nde nini asafishaka na yo te? Yo moto ya bolingo ya solo, mpo ani soki olobi i na nga moto ya bolingo ya mbongo, nalobi i baorespecte yanga moto ya bolingo ya mbongo, yaya. Mais kasi soki orespecte yanga moto ya bolingo ya mbongo, yaya, nga mpe kote oyo nayaki nde na problème ya obota. Nga kote oyo naopesa mbongo, naozwa bazemi, nazobota bana na ngai, nabokolaka bango. Entre temps mokolo oyo sikoyo mbongo esila nga, so alingi akima nga, natikali na bana na nga, richesse ya vie te. Mwana siko nde mokolo oyo oya siko kobala yo mwasi ya bolingo ya solo, eh? Ayo kutu na bana no 5 da ta calcul bobetaka mpo omonaka kizengi mpenza oyo soki ameli masanga komotanga soyi fio apolisaka coussin. Yo yebi evi yango mpe na propriété to banda omoni na telefone, eh? Bomonana, bolala ata mbeto mo otangisa soyi wana, banda otangisela babi. Babi azalaki mobali malamu, so otangiseli soyi ya sombi coussin mosu achange, tangisela evi soyi ti bokokabwana kitoko na tire lango okozwa te. Et puis basoyi nini otangisaka? Soyi ya na couleur ya soya, tala soyi kilo. Baninga bakata na défaut moko nde nga na makolo x yo na défaut otangisa soyi na sa pongi. Soki olangwe journée mombo otambolaka na caleçon, eza mai etangelo batanga masuba na caleçon. Soki olangwe, obosani mwana na bar, yaya. Boni yo badéfaut ebele boye? Omoni teke ya yo eleki ebele, yaya, ya yo eleki, ya yo eleki dimne badéfaut. Yaya e, yo badéfaut no eleki dimne. Kita tikala ata na deux défaut. So otikali na deux défaut moko, tocomprendre yango. Défaut mosusu tokomisi yango erreur. Omoi nde tobanda obenga yango te défaut na ye. So alangwe, abosanaka mwana na bar, mais kotanga soyi ezalaka erreur. Atangaka, azalaka inconsciente. So alali na sa pongi nde so etangi wana, tokomisa yango erreur, ma chérie. Siko yo esusu na kotanga esu masuba na caleçon wana, siko toloba nini? C'est la sorcellerie, yaya. Wana badéfaut eleki ebele. Ede biso todiminuer quantité ya badéfaut. Badéfaut eleki ebele. Taka lokwa mami azawa naolakisa oke moi nde naosula no naokende tout droit au but, mais na ndenge akimi ya nkolo. Soki mami azalaki te, mbe ere odeya naoganga. E mama, ede biso badéfaut, kiita badéfaut. Badéfaut na eleki ebele, badéfaut eleki ebele. Ka yo moko olali, otangi soyi, ka yo moko masuba na caleçon, kaka yo moko soki olangi obosanaka mwana na bar, kaka yo moko fille légère. Bababielo nabengana ye ti azalaki na ndako na nga, atrompaka nga, mayebi akanisi nayebaka te. Ok, nga na banda ya kozela, je m'excuse, mwana botama ere mwana botami, nakomi otalaki e oyo soki na bino abengani mwana ngo, oki onyokwama, avanda ata mpo na mwana abima. Ere namoni kilégèreté eleki ye wana, baluki na ye, eh. Abi na baloli mbamwa makanisi, akende natia ye libanda, bima oyoka soni. Gisele obi elobeli na ngai ezosubisa ya ye na okende boye na tranquillité. Oh. Po mona niveau ya soni yaya yaka nga pe naza boye so oyebi nga te eh. Nga pe natika mutu na Maroc oyo oyokaka sardine yaya na tanda caleçon na mur. Oyo oyokaka leketchou alobaka wana ye toko tanga na masasa mbasi ya mapika azua lingala wana epa na nga na tia caleçon na mur ma cherie mon frère. Yaka mama. Kili bapesi nga information mwa mikolo na s'absentaki bobi botikala ebonani na sima kili bapie nga information. Omoni bino basi botula po bofinga mibali bozanga na bino eloko ya kofinga mibali alobi yo peni ya mobali no namona yango mama kasi ere omonaka yango yango epiaki evandisaki yo na kiti wana ya noli po tanga yango ti abi na gagne yo nga namona peni ya mobali no e yaya ata bagagnaka loba ko gagner monde de tenèbres omoni na miso ya bato boye yaya mwasi babali na yo moto balakisi yo peni yaya balakisi yo niveau noti yo wana niveau otala yo niveau no matalana yo tala mais moto akosalela yango couronne na motu omoni niveau no yaka na explique yo niveau no ma chérie mon frère omona yango na video oui niveau no sikoyo yo matalana sikoyo nga niveau na nga couronne mère hero etangami tsatsatsa ndenge otala na video ozwaka bavideo wana bandela akotala ngai natala yango na video te o yango nayebisaka so oza na bavideo na yango tyelanga filtre mpo ngai nao namona yango na video te ngai nao namona yango na video te soki ozalaki na niveau na nga soki olekaki nga ya benge basukiso na video te benge basimbiso yango mpo kosimba yango mpe yaka likambo eh, esimbeli yo benge basimbiso yango mais yo batali niveau na kwiti babi te yo bapesi yo elengi na video matalana yo kasi soki omona yango ndoke nzeke osopo namona nzoto mobali ne oh, oconfirme nga kaka ke ndumba fille passagère en plus ya yo plus pire en ligne na video ya moins cher fille passagère en ligne ya video oh, bandumba kutu batelemaka na boulevard balalaka na mibali na biso mpe ya mobali apie mbongo balali na ye toyoka sese ndumba alali na mobali na nga ndako mbanda na ngai jamais aucun cas aucun jour yoka so yo obetela nga tolo ke ndumba mpenza atemi na boulevard alali na mobali na nga après yo obetela nga tolo nga mpe balala ye nga oh yaya yo balalaki oyo bapiaki yo mbongo nga siko balala nga babala nga nga balala nga mpo babota bana balala nga avec projet zemi ekota mwana botama akola benediction na biso yo siko baolala yo bapesi mbongo wana ndumba boulevard yo siko balala en plein video ya ofesha eloba mama nike ya ofele ya ofesha donc ma chérie mon frère Hey! Banda loti le 32 ofesha sikoyo lukelanga kimona ministre nao mwana ministre oyo balakisaki ye plan na video likolo ya plan omona na video evandisi yo ti na émission ya noli yaya otuta tolo na plan omona na video hey, yaya kotula ya mabe ya na poto oyo mpe poto esilisa bato valeur yaya a na poto na biso bana bapipiyo na biso bana balikiliki na bino bana baministre a tosanganaka ata nde mwana likiliki azwi mobali mobali abali ye atiki mwana ministre ya yo oyeba ye na poto a ekenda abongo a trafic elekaka te a kolo mboka oyo mundele biso bakobo a yaya a ça ne passe pas o onga sikolo. Voilà bandeko, merci beaucoup. Toyoki droit de réponse ya Karine Mokonzi, mama ya bala Chine. Bo s'abonner massivement esika nyonso bokozwa ba video na biso, bo hésiter te ya ko s'abonner. On se revoit à la prochaine vidéo. Bisous, bye. À la prochaine vidéo. Bo s'abonner hein? Massivement hein? Bisous, bye.